What have we done? Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV maman de trois garçons, maman de 3 G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. Boy! Boy! Bongo yo mpe mama esika kaka oza kolia loso oza kotya mikuwa bongo nani mosusu bondima te oh, ilekisi mikuwa oyo nalie yango kende te ozo kobengelanga nini nazali fidèle elingi ya kosilika pamba awa makambo ya lingi te Yo. Nga funa benga combien de fois? Akoma mutu nao. Nayoki Yo mo sasa na blague. Una benga no. Mama ni tantu fanya omutu abengi moto awa. Omoni yo munoko oyo. Mokolo kango munoko lelo kwa so na kango munoko wana oyo ovandaka na camarade na yo na collègue no. Eh, mama, place mosusu alia eza te. Wow. Nalubaki na yo, nalubaki. Ye nanga verre. Kasi yango oyo mwa nde. Ye nanga verre, bela nanga na sima nde nakebi. Verre yango eza wapi? Nalingi te oyo verre yango eza wapi? Pesa bapesa ye makambo to boya makambo. Eh, eh. Mama ni soki kakumeki kukota na vele wana naza kubenga Linda. Alobi na ngai yo oza kowelela nini? Nalobi verre. Pesa vele awa. Boyi. Eh, okangela nga wana fongola elongi. Okangela elongi. Yo na sina yebisa yo ke nga nalia loso na luti te nalia na fourchette. Mais oye nango na ko obi yo komoluka na ba problème. Linda moto aza koloba kuna kuna mama na bango kuna. Aloba nini? Bonga na yebi. Linde! Omoni yo. Linda! Ofo zwa pension parce que au quantième nini? Bando banda kosala nayoki lisolo no 12e enfant. Na moni na awa natuni yo apedi ata kalembelembe. Eh, oloba na nani wana? Oloba na ngai eloko te mama, yo ozalaka soki oza koloba moto nyonso aza afanda soulage. Nga nalingi so tomate te bona ba biloko sans tomate. Bolia ngo na goût na nga. Linda eh. Bolia ngo okufi. Aza koloba mpo mama na bango azalaka moto ya tension, biloko sa tomate boye ekosimba te. Oyo mpe oza komela ezalaka ya bapaya. Beta maboko. Otala nga lokwa mwa fan na nga moko boye. Bino na bato baza na omoni bano balokota bale na stade bona bino kaka ndenge moko. Wa bangemo to ba match fo beta ba bino boza wana oh yango wana. Mbandi zela mbandi zela. Oyebi ke mbanda mama na mbanda nakimi na cuisine na signalaki yo te ntango namoni olingo bandaka koloba nalongoli me libre mbango mbala moko te nayebi te soki akomprenaki te nga natiaki na idée nga na ntango nabengi yo mpo alobi na nga e nayoka mama chouchou na yo natiaki me libre mpo boyokana naye kobosana ke toza bato ya makambo nga no réseau sociaux moko banda nga no réseau sociaux moko aye azwi mobali Azwi mobali. Bongo yo olobela yo mpe olemba boye nini? Aye na zemi te mwana oyo. Ah ça obano ya boye ya mike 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 oyo babandaka kaka boye omonaka azowela libango na ye na mobali boye zemi e ntango soki oya na zemi mpo natuni mama natuni ye yebisaka nano ngato mosusu na tangawisi yango nga nasombaki na katisi na noya aboyi yango alingi kaka gato ezemi ezemi frère aza zemi awela toka bona bana lomaka ndenge babomanga mama babambanga soki nini balingi te makambo ya famille aza Mama, nga na ye ezalaka benda bika. Aza na ye wana shushu na mokwana nakende kotala maboli. Na yango yobi ka pondo ya maboli nga abi na mema. Yo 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 tango na mabolo na mutuka na yo te, nini te. Hein? Mama boli abi basala sala oyo nini? O nga naza yaya. Nakokenda ndako na bango te bango babaleki. Navanda sa motema nga bitala mwana mwasi oyo baya kobale na lokola taba ebukana taba azala bwa te yango azonga wana eza signe mabe te eh, na basala bakomoke davina mpe bakobale lobilobi na linda azonga mpa baboti akomi ka raison natala tension ya papa na sika nga navandi na bango mpo nakengela bango yango mobali akanga ye bana eh, azanga na chambre na bango ya bomwana nayebi te yango mobali akanga ye bana Namonaki mokolo wana nayokaki kaka ndenge Omar aza kosolola eh, ya elombe ifala kutana na mobali yango mpo mobali yango nde azo prive ye Sarah mona bana yoyebi makambo bango nde balingaka kobomba bomba te nanda koyoka kaka na butu naposa likongi makasi eh. Yo yoki yango ba V12 te asinyano te Nayoki makolo na shushu shushu na kati pardon. Nayoki makolo mbanda na air crise. Vanda ndako esile na nga butu na ndako. Kima chuchu wana nde eza nini? Kaka na tiki kamu chuchu na ngai jupe na ngai moke kamu chuchu na ngai etikala na ndako butu ekufela nga yo tie eh, punda oke libanda. Oke ah, sila boni boye depuis quand banda makambo oh, pourquoi olingi osala eloko ozala nango te olingi osala nano osala yango te c'est quoi ça eloko olingi obanda ozobanda nalobi eh, naza libre ya kosala nyonso nakangi yo te me tokende ensemble okenanga okenanga obima te oh. Obongisi na suki no te tande eza wana na suki na ya mabe. Ah tika. Yo sosala na ah tika na biloko ko ola na pourquoi. Na kangi nzela sima kuna ta sortie eza ka kuna na sina kangi na sina timbela ki on déjà na wana ba va et na yo otia ba dodo otia ba nindo ngo bima. Sila c'est respecté. Na lobi na yo c'est respecté. Bona osani. Pesa na contact. Naloba obima te omona ngo kana osala maseki. Mais na bien oyo wana yo olingo osalisa nga théâtre eh na comprendre te. Sila non non kosimba nga te oh. komeka kosimba nga te ah, komeka kosimba nga te na bien ozwi contact na obima su te kende vanda nango oh, sous le pagne avandi wana abengi ngai twana réunion ozo tosala mutualité na biso yo okomplike nga depuis quand moto abengi yo ntango alingaka akutana na mwasi na ye aza mposa mwasi na akoexplike osi mwasi na boya bima aloba noki elinga na kobima te mpo nabi laisse tomber ozwi ogarde contact ofanda papa tika distraction pampamba nalali okelala napongi okangeli bakele kuna lokwa kizengi na yo okoloba na nga mpe esalela nga mesa moni biloko wana otika ye nasopi yango na terase nasopi yango na kanivu tela nga eyenga oyo yo omonaka lokwa joue moko bandi otie nga na kati ya ndako toke eloko moko funa ningisaka ningisaka joue ya kiker te nasakane na manipule na ndenge nini ngai epa na ngai kosimba te nazoyebisa yo ngai na eloko oyo te kozwi olongoli epa na bango oyo odepose ye ovandi na nakema libala te nayebisi yo ntango tobeta batour ozo kolanda yo kutu moto okoloba na nga te zongisa na mémoire no nsima zongisa na rétroviseur nsima otala ntango yo ozoya nga na vandi na nga na bavie na nga ba yo ozali na mapala te ozali na bapanike te nga yo moko komi lokola oza na memeli oza na malaria oza na fièvre complexe oyeba relation nga nazalaki nango mpo na ndima nakorapele yo nakorapele yo mpo olinga bazongisa na rapele yo oh. lelo nga na ndimi yo nakoma mwasi na yo olingi osala nga babiloko ya babalo eyenga keba keba na okebisa wana okebisa nga kebisa nga mwa sitasi keba keba na mwa sitasi mais sitasi eza ba keba na mwa sitasi eza eza na sitasi mosenzi aza te pe basakanaka na bana sitasi te ah, kosala biloko eh, tanga beyenga oyekola ye libanda mpe oye omoni yo totala soki okota chambre no change elamba okolia eh. place oyo owutaki nga na boyi no nazika maboko mpo yo olia lobi nango donc opusi mpenza décision ozwi biloko mpe so elali na balolia nakolamba mpe te na nkonga kosalisanga bolingo kwa basoda nga na boyi na kosalisanga bolingo nga na boyi no te sosanga nga na okata bilamba nakoki kosotela lokola likapa moke na nzoto na kati kati yo bilamba moi bolingo oyo naa nango besoin te na mwasi na ye basalaka obunda papa manga moto abunda te so mona ye retard tunanga de Sila naobeta yo. Sila naobeta yo. Naobeto mabe. Naobeto mabe. Naobeto mabe. Wana ajo na simbo na nzoto te oki. Nakobenga banoko nango bunda na bango. Makasi na bana basi bunda na bango mibali batala yo te. Makasi na omisa na nga. Panza biloko. Kota chambre na tala. Okonda okokoka na chambre na place boyi mbongo na na biloko na biloko. Na bele na osocho lalelo ape okokota suna chambre na okota chambre na ngati. Osukaka na cuisine wana te kasi eloko yango eza te. Yango nde oluka yango otyela nga diaze epa na mai tosambo namelaki mai yango te obima te papa désolé eh, nga na juja te yo ozwanga ndeni nga na bato balana tozali libanda libanda te Elombe, elomba bitumba na ngai nzambe alola elombe elomba bitumba na ngai nzambe alola elombe elomba bitumba na ngai nkosi na yuda elombe elomba bitumba na ngai nzambe alola mobundeli na ngai yo nde olongisaka ngai ntango banguna bakoluka ngai yo nde obombaka ngai ntango banguna bakolanda ngai yo nde okimisaka ngai telema.